Manda, désormais, il faut pesanga respect. Il faut beaucoup de respect. Tchaka Congo, azali objet ya moquerie te. Je suis un grand responsable na makambo etali culture na mboka. Qu'ils comprennent que moi, Tchaka Congo, je suis déjà élevé par rapport à lui. Ce que je fais, Manda Chante ne peut pas. Là, je te permets pas. Non, Manda Chante ne peut pas faire ce que je fais. Écoute, j'ai déjà dit, ce que je fais, Manda ne peut jamais faire ça. Azwi chance moko na vie na ye, papa Lutumba Simaro atikili orchestre. Bana OK. Bana OK. Mosusu yamba na émission, tundaki mbo: "Ah, Manda Chante, ndenge nini décevoir papa Lutumba na se mabele lokola koki bana OK te oyo Lutumba atikila ye?" Maintenant alingi kosaka na ngai na matanga ekomi ya kopona. Bango bayebaka déjà: ah, matanga oyo mbongi kobima, oyo mbongi kobima te. Loko bayebi lambi elambi oyo ayebani ana bato na ye oyo abwakaka, bayebi bakobenga bato na mbango mbangu, bakozwa mbongo. Ntango lambi elambi akufisi mwasi na ye, lambi elambi abenga nani? Singa moto liboso na sutana lambi elambi te. Moi, j'ai la signature. Manda na signature te. Manda azali simple musicien. Problème ya nini? Manda, boyebi bien ke bolingaka nga te. Mpo nini? Moi, j'aime la vérité. Solo bino bikobima oyo bokendaki gauche, bokendaki droite, c'est ça eloko baevitaka ngai. Moi, j'évite Manda dans votre émission. On va faire l'émission en français. Ok, c'est ça que tu demandes. Ah. C et C Service Fret. Pour envoyer vos colis à Kinshasa, Matadi à un prix défiant toute concurrence, une seule agence maritime, C et C Service Fret. En France, 23 rue Anatole France, 94 400 Vitry-sur-Seine. Référence SK Exotique. À Kinshasa, immeuble Beaumaillé Musique, 2 rue des Avocats, Limete, première rue, Funa, référence en face de l'église du pasteur Wallo. Les départs se font deux fois par mois par container. Paris, Kinshasa, Paris, Matadi. L'enlèvement se fait à votre domicile en France. C et C Service Fret. Otie tembe, omoni yango. Eye nini lisusu e? Toroto City VIP de Maluku eye lisusu e! Banaki bana Braza mpe partout na mokili mobimba, Toroto City VIP de Maluku na 5 minutes ya Grand Fleuve Congo. Ndeko papa, ndeko mama, mwana poto, olingi otonga ndako na yo na bisika ya kimia, olingi opema malamu, Toroto City VIP de Maluku eye wana mpo na bino e. Ezali koteka mabele ya 20 mètres sur 20 na telo moke ya pamba e. Wana poto, badiaspora nyonso, olingi osinvestir na mboka na yo, Toroto City VIP de Maluku epesa to ezoteka baespace kitoko. Toza 5 minutes ya mai batuni tala oloba nsa motema tokokoma place oza ndenge nini ye yeah! Tolonga kolongwa place naza tiomona prince topasola nzela. Tala ngai moninga, mbongo ya mokie me navandi kaka wana 20 sur 20. Olingi olia mbisi, bafruit na talo moke, kima mbangu, welela, zwa mabele na yo na Toroto City VIP de Maluku. Tozali pembeni ya zone économique ya Maluku mpe pembeni ya Cité Vodacom. Mpo na ozwa esika na yo na Toroto City VIP de Maluku, eza simple: benga papa Willi Mafuta na nimero oyo: +1 90 57 30 15 40. Toroto City VIP de Maluku, esika esengeli mpo na moto nyonso apema na kimia e. Bana ya poto, venez voir Toronto City VIP Maluku et vous allez être voisin de tout ça. Vous allez vivre tout ça. C'est formidable, c'est tout simplement formidable. Wow. Oyebi ke bandule kozonga te chez Djonga, chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris, oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4, grand chanteur de mon pays, à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout, awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche, elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djongaske. Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo: Noisy-le-Sec, na nsima ya McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130, oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba, yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Bonjour, bonsoir, soyez les bienvenus partout au monde. Vous avez ebele si Afrique Info Télévision pour s'abonner, pour commenter. Merci de la confiance sur la toujours une émission 100% star où ils sont représentés par Dieu merci Mbadinga. Et bon, on a équipe Mobimba, ils ont la pour nous toujours ba information en temps réel. Merci à Montréal, Gino Massampu et pourquoi pas Merveille, Mampouya les soldats. Nous parlons de l'Afrique Info. On voit notre visionnaire, lui c'est Franck Stemay. Merci d'être avec nous et à notre sponsor officiel. Lui c'est Fabrice Kitanvo, parking à Badjogo, depuis Afrique du Sud qui nous suit, et Aweya Lipali, 3 fois Mobali depuis Turquie. Nous parlons toujours de lui, à Bière de l'X. Lui c'est Christian Lembi par Zouria depuis quelque part. Merci d'être avec Dieu, merci Mbadinga. Actualité nous oblige d'être avec lui aujourd'hui. Visionnaire, oh Lelo Tolobara, artiste à danger. Pourquoi artiste à danger? Parce que Amicha vie na ye en jeu pour na kosunga bandeko oyo baza na difficulté ya kozwa ba soutien ya azalaka wana mpona kolakisa bato ke ndeko aza na problème wana ni Chaka Congo. Na ye nde asali appel lelo na 100% star, aza na message oyo akopesa. Oh, nanu boyoki place mosusu te, mais nous avons eu cette opportunité d'être avec lui et je viens de le dire, il est là avec nous. Nous avons de certaines questions à poser. Au Petit Wabi, artiste ne meurt jamais, mais physiquement artiste atiki biso. Oh lelo boyeba na kombo ya Papa Sakoul, artiste azalaka papa te, mais tobenga papa po aza déjà koko oyo azalaki lelo so tolobela ba artiste musicien to raisonnaka mingi na bato oyo basala mosala. Lo, tomona ye na cinquantenaire, na dernier jour na ye oyo bongo toketika na libulu, ba collègues ne ba mise bayaki te. Et nous avons vu Chaka Congo, il y avait pas mal de gens bazalaki toyeba, tokomeka mpe kotuna Chaka Congo a expliquer biso tolobela place oyo lelo tomoni banda ba clôtura, banda basala nanu eloko ezosalama te, place des artistes oyo lelo ekomi lokola, je ne sais pas qu'est-ce qu'on peut dire, eza place oyo ezala na honneur, mais tomoni ekomi nango place ba fazer balalaka, bavandaka. Nous parlons aussi de ça et rien n'empêche tolobela lelo oyo abengi toyeba na émission lelo pourquoi alingi aleka ni ne seplisi ye, ni ne seplisi ye te na ba artiste musicien. Je viens de le dire qu'il est là, Dino Masampu, si nous avons le même langage avec Montréal. On voit Chaka Congo dans cette émission 100% Star, à qui je dis bonjour. Ah bonjour Dieu merci, en tout cas merci quand même. Voilà. Que na sepeli intro na yo, hein. Et c'est vraiment yo, au moins yo. Au moins, il y a bengi presse. Voilà. Na négligé yango te. Presse yango moto etomboli ngai. Neti lelo, Diezola. Voilà. Yebi Diezola. Agence oyo lelo, so oza na Diezola, besoin. Diezola, en tout cas, c'est un monsieur. Yebi nakutana na bato ko. Voilà. C'est un monsieur qui a beaucoup de compassion. Soit un problème. Ah, leka na agence. En tout cas, désolé en tout cas, na mwasi na yo na agence en tout cas. C'est quelle agence encore comme lango? Dieso, agence Dieso là, ezalaka kombo ekoya, Paris, Belgique, ezalaka tout en tout cas bolu tout faut zo kombo na. Il faut ça promotion ya agence wana. C'était monsieur qui est très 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 Zonga, nayo ba ba très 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 qui est très nécessaire na vie na ngai. Azalaka pas honnête hein? Non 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 non. De matinga koli bilamba ba nini. Faut ndima mutu. Voilà. Neti leki na Hans Luzolo dernier wa to beta wa tout. Hans Luzolo va féliciter. Ah Jeanne Sate. Jeanne Sate vraiment bon anniversaire. Vraiment Nzambe pambola yo bon anniversaire malgré ngango na za éprouvé quand c'est la kufaki pour toko toko vendredi. Et tokola veille vendredi tokunda samedi mama arrête lango makunti matikaki biso vraiment moni ke ya mosala osala ya mosala soda eza na monga fula kaka na habitat wana vraiment ke moni ke nakotika te parce que l'actualité oblige yango moni nayaki mpa na yo. Lelo oyo na avant tokota na ba question d'actualité, question eyeli biso boye tomeka mpe kozwa point de vue na yo. Toyebi ke musique ezala na ba ranking, mais toyebi Ibraton Piana na Igbi na filet bayokanaka te, mais ntango Igbi na filet amoni ke ndeko na ye Ibraton a perdre oyo azalaki soliste na ye et aye ko rendre ye ba hommage na temps oyo biso tozalaki tosatandaki nango te, aye un mot mpo na Chaka Congo kotala geste oyo bina filet. Je crois c'est le message. Voilà. Nasalaka toutes mes émissions l'amour, l'union. Au moins là ozobonga biso c'est l'Imiko. Une émission congolais. Ezosalanga mpasi mingi. Voilà. Tala neti ligue na biso Ibraton Mpiana biso toyebi yango te, tozali saisi te. Parce que biloko yango ekomi salité. So amoni aye koluka mbongo, aye koluka mbongo. Mais c'est qu'on fait. Les gens voient seulement matanga, amonaka moto abeli. Neti lelo na kolakisa eloko moko boye neti osali avant tokóma wana. Exemple oyo ezali lettre moko otanga yango kaka. Otanga yo moko? Non, otanga kaka objet. Te, nayebi pourquoi otanga yo moko? Objet oyo neti exemple plaidoirie pour considération de reconnaissance à l'endroit de l'artiste musicien mais c'est Kambulu Makengo, oyebi ye? Kambulu Makengo toyebi ye te? Ah, voilà. Roi Péré. Oh. Comme ya Makengo. Roi Péré Marie-Paul. Marie-Paul. Voilà. Kambulu Makengo lettre tozosala tozo kosambela ye na ba bata parti ya IDPS. Kimoni Marie-Paul qu'on se le dise. Nga o makambo alobaka ndenge mission noka alobaka mission noka va Messi na sote na bebisa noka. Soso likambo nde yango wana Marie-Paul IDPS faut pas respect. Voilà. Nayebisa tout bakonzi nyonso ya IDPS bapesaka Marie-Paul respect. Mpo na nini? Marie-Paul abundi combat ntango vraiment papa na biso Etienne Tshisekedi wa Mulumba, Marie-Paul était derrière papa Etienne Tshisekedi. Okay. Je crois moto moko asala démenti te. C'est moi qu'on a envoyé tobenda Marie-Paul na camp ya Président Kabila. Voilà. Ayembela ye, mais Marie-Paul a dit vieux. Yaya, nakosala na kotrahir jamais papa Etienne Tshisekedi. Comprendre? Mais lelo na remercier papa na biso Fatshi Beto tanga yaki a remercier bi be jeep, Jeep, tomonaki yango. Eta musumu biloko so etikalaki. Et donc eswaki biso concert ya Union Sacrée, Voilà, oyo na stade. oyo ezali na, voilà. Omoni ba Congo, faut faire très attention na Congo, hein, bako oublier na eloko moke. Mais non, ba mérite ce qui paraît. Succès pas succès, Lumumba reste Lumumba. Voilà. Kasavubu reste Kasavubu. Musée reste musée. Vous comprenez? Parce que ça, histoire. Il y a histoire. Le bateau position, ba, ça n'a pas c'est Marie-Paul Mutabunda na bango et Tumbelongo, bozui pouvoir. On comprend, hein? Moussa de Salak. Hein? On comprend. Ils ont un risque, hein, Toba, qui- Ah! Au moins, Moussa de Salak. Les gens, biloko boye, faut ça mayele. Vous avez un bagage intellectuel. Voilà. Deux, tout ça, c'est sous lettre moko boye, dénonciation et condamnation des déséquilibres, des divisions et des divisions entre les œuvres étrangères et locales. Je crois que la France va nous comprendre. Alors, Zobunda, tout ça, ça, on a sans danger. Ba, Musique étrangère wana eye kodomine culture na biso. Voilà. Mais c'est un danger. Mais bolelo oyo ntango bozoloba bongo, démarche oyo olie Sokoda nde banda kosala yango. Non, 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 oyo ezali accent en danger. Mais c'est ça, je l'ai dit. Non, landa bien, nana ide yo. Parce que beaucoup de gens parlent de bêtises dans les commentaires. Voilà. Hey, comment copine na ye, copine na ye. Voilà ce qu'on fait. Neti eloko oyo babengi ba œuvre étranger wana, danger nini tokomi nango. Dernièrement bauti ko annoncer rumba ekomi reconnu na UNESCO. Soki eti bana wana, est ce que bayeba rumba wana susu? Bayeba zongo te, c'est impossible. Eza rumba ya lelo te, eza rumba ya kala oyo honore batabulai, bafranco. Mais sikoyo ntango musique wana ezobeta, kende sala constat, kende bafete to na batélévision, vous allez voir que musique na biso ekomi na tomboka moke. Bana biso, bamisala biso lelo bakomi s'inspireka na musique oyo yaka, mpo lelo so mosusu bayebaka te. Lelo baivoirien oyebi bango ti bagao ine gao. Gao ezalaka nini? Oyebi nzembo yango? Nayebi yango, première gao nzembo. Ezalaka ndenge nini gao? Avant première gao. Yango wana ine gao. Mario nalembi yo ezaka Mario. Batravers bato babeta mpe nzembo wana, the best, the best orchestre biso ya Kinshasa ezalaki mpe bazalaki na Côte d'Ivoire. Ozo comprendre, bato basensible na musique na biso kaka lelo baleki biso, lelo bakomi na problème ya koinnove. Non, exemple, musique cubaine ezaka biso cubaine ti soki echangeaka te, musique cubaine echangeaka te. Yango ni danger tomoni yango en amont, pas en aval. Moi mosusu tosalaka. Alors les gens bamona kaka neti awa, oui, c'est ça wana oyo, oui, c'est ça, c'est je crois. Alors tout oremarque susu eloko moko tokomeli ministre ya voilà, non, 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 ya ministre ya jeunesse de la nouvelle citoyenneté. Tokomeli nini? Résurgence exacerbée des obscénités dans la pratique de chorégraphie et de thématiques dans le milieu artistique musical. C'est quoi le problème? Kende na babar, ba DJ, hein? Ba bêtise. Tata, mwasi ya moninga nini ya yo te ya ngai, ba bêtise. Mais lino yango lelo ministre oyo ya biso ya jeunesse de nouvelle citoyenneté wana eza mosala na ye ti faut koéduquer. Alanda. Alanda moi mosala tosalaka. Alors bon, gens moni ke faut comprendre, faut comprendre que tozali combattre mingi na sans danger. Bato bape yango façon moko na ndenge ya image moko ya mabe. Voilà. Alors maintenant tozongi na leki na nga Ibrator na Bina File. Eloko tolingi na musique congolaise yango wana. Omonaki ndeko na biso Wazeko na Koffi Olomide, oyo Wazeko ayebiki ava aloba na Sata na Nzambe baloba, mais est-ce que Sata na Nzambe? Wazeko moni esopi yo. Sandra Bumba na ngai vraiment oyo ayoseka autorité morale Brigitte Anani, autorité morale Brigitte Anani. Tolingana, nous sommes une force. Voilà. Je crois na félicité bango makasi, bacontinue oyo bayokanaka te. Dernièrement, ntango Ferre abungisaki leki, namonaki il y a des artistes qui sont venus, mais bamalanda ngulu bazokonte koalimenter bapolémique ezanga ntina. Nde na profite koyebisa bato ke le 24 juin tobengi tous les artistes toza derrière Ferre Gola. Je dois revenir, nous parlons aussi de Ferre Gola dans cette émission pour le 24 juin au stade des Martyrs, parce que nous attendons toujours la bonne musique, comme on dit, Jésus de Nuance, Ferre Gola, les Padres Motayambo. Nous avons vraiment besoin de ça. Nous, nous serons là avec Gino Massampo, pour équipe Mobi Massampo, pour ça, pour voir notre artiste et musicien congolais, pour tous la bango, pour tous comme ça la bango qui est étranger. Chaka Congo, Toroyamba, la monnaie, notre Kolobawa. Lelo, introduction na yo, Basortie médiatique no toujours na télévision, on dirait il y a des gens oyo bavandaka, basepelaka nango te. Et précisément so ozwaka introduction ya nkombo na yo ya association na Artiste à danger, on dit eswaka bato misusu e bato oyo eswaka eza bato oyo okotelaka, parce que yo no okotelaka te. De merci. Oui. Le monde a évolué. Voilà. Tu as l'internet là-bas, non? Voilà. Quand on a internet, on a internet, comment Artiste en danger États-Unis, Artiste en danger France, Artiste en danger. Partout ezali. Partout ezali. Mais où est biso, tokokuta situation moko désastreuse. Ntango tobandi Artiste en danger, nono nawelaka liboso kotala esika bayaya bakendaka. Chaka Congo pour permettre biso na émission lelo. Nous connaissons seulement Chaka Congo na président ya Artiste en danger. Non peut tomona adjoint ya Chaka Congo te. Non, Chaka Congo a présenté biso comité directeur na ito a travailler na bango. Tu travailles pas avec les gens oyo ezalaka démarche nyonso Chaka Congo signature, Chaka Congo adjoint ayebanaka te, tomonaka titulaire. Dis-nous un peu. Voilà. Eloko olobi wana, wana raison na yo, wana raison. Omoni mosala oyo, soki napesi ota lelo, bon, deux messages à partir d'aujourd'hui oza sans danger. Voilà. Une semaine baleki yo, bakoleka yo. Te wana na poste ekomi so otinga na nsima na yo. Oyo bakoleka yo, tala, nalobaka likango tout le temps, monde artistique, c'est un monde diabolique. Monde diabolique, papa. Mpona telama na bato wana, so nazala na bonzambe, aso nesi baleka ngai. Yo ozalaki bonzambe? Mais oui, tokende ba prophète Konde, tokende na oti alors. Prophète Konde Dominique. Voilà. Alors, pour la réponse na yo, ntango abandi Artiste en danger, naye nozwa conseil na bana association JED, oyebi JED, Journaliste en danger. Voilà. Natuni bango, abi Tiaka Kongo, soki olingi eloko eumela, évite kotia bato ebele na kati. Yo ndimi na bambongo na ebimaka wana to makambo tosalaka, bakondima ekende na famille? Non, il y a toujours des problèmes. Yango exemple, bafrançais oyo. Otindaka? Bafrançais. Ozala yo moko? Non, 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 elekisa yo, tozalaka na baposte moko clé. Exemple, ebi Socrate Mbaki, papa Socrate Musique. C'est lui qui fait tout ça. Tout ça, bah, le courrier. Ok, donc ce n'est pas Chaka Congo? Ce n'est pas moi. Ebi Gaëtan Vandal. Non, kombo. Collègue na yo Gaëtan. Toza na ba Myriam Ngele. Toza na ba Ce sont des journalistes. Mais oui, toza na bato ozo comprendre, mais to évitaka mingi abus de confiance. Omoni Dieu merci. Oui, Maïcha Park. Oui. AMCC. AMCC ezalaki bao tous les leaders. Likolo ya 15 000 $. Oyo epesanga 200. Ekufa. Le monde na soso bazo de abus de confiance, c'est terminé. Mais nga Dieu merci, moi bana bana sans danger. Nano nazwa problème convocation moko te, parce que je travaille avec la famille. Yango moni ke nazwi déjà na expérience. Petit à petit, l'oiseau fait son nid, toza na leki na ngai Trésor, Trésor mwana wana ye nde moto akipa makambo ya internet, tokomi na site déjà. Tokoki na malembe, rien à faire, courir, il faut partir à temps. Ndeko na ngai, nabanga eloko nini, nawe eloko nini, na napomi na motu te. Au moins que sans danger, en tout cas, sans vous mentir, ça devient un idéal. Voilà. Je dois revenir, nous avons dit au début que nous avons des certains éclaircissements où il faut tout éclaircir Batou. Nous parlons maintenant de notre artiste, musicien ou auteur Kotika Biso, Sakoul. Oyo, comme Sac Sakoul. Sac Sakoul, comme on dit. Il y a une précision pour sentir que Chaka Congo. Mais je voudrais, bah, papa, na baza ba bato ba banda musala o biso to ndo tolo ba wa rumba congolaise. Et là, le comment reconnu na niveau parce que ba bato il faut tout baza na bonheur moko boye. Mais nous avons constaté na cinquantenaire jour ba bimisa corps na ye, ba collègue ne ba mise bazaki vraiment te. Toi, tu étais là, dis-nous nini s'est passé, nini esalami ke lelo on peut dire bandeko na ye artistiquement bazala te, tout le monde a mokie famille biologique na bino oyo boza bato boya. En tout cas, Dieu merci, vraiment merci, naza na grâce. Guigui mwana ye alanda émission, alanda émission oyo, parce que il y a Guigui ezalaka nini, ba évacuer vie ntango aza vivant, okufela, idée ezalaki bongo yango wana. C'était l'idée oyo bazalaki nango nde. Je crois Guigui azalaki na contact avec Blaise Boula. Blaise Boula oyo aza président minute. Voilà, PCA. Blaise Boula yebisi non, nga domaine oyo na médisaka yango te, benga Tiaka Congo, moto amedisaka dossier wana. Nde tosolo na Gigi ke to évacue vie à partir ya Poto ya Kinshasa. Eh, bayebaki vie ke eh, mikolo ya suka yaki yango wana. Ngambo Gigi demain kende na hôpital natala situation vie ndenge azaleli. Ntango akende na hôpital azwi appel WhatsApp abengi natali vie na mbeto. Je crois nali parmi bato ya suka ntango mosusu amonaki vie en vie. Esi Gigi kanga motema vie aza so te. Après vie okufa babandi ba démarche tout tout tout. Dieu merci. Je crois Afrique info banda yango mingi. Voilà. Maintenant les familles baba comment rendre biso mauvais service c'est quoi? Ba famille ya ba artistes. Ba artistes oui. Ba famille artistes pour eux ba ya souté. Ils voient seulement maman Olive va venir. Voilà, maman, maman Denise Aroya, premier président de Bibi Aroya, ils voient seulement l'argent. Omoni na l'action mikanda oyo. On appelle ça expertise. Même alobi osala état de besoin ndeko na bino. Voilà. Okosala yango te. Okosala yango te. Il faut avoir cet amour premièrement. Il non, faut ezala na mutu kola biso balakisa comment ça se passe. Voilà. Deux. Mbongo wana ndenge oyoka wana bakoremettre oyo na Tsaka Congo te bakoremettre na famille biologique. Biologique ya artiste. Na remercier famille ya papa Sakul. Malgré parce que tokende mpe tozonga likambo ya Defao eboma image na biso dans presque tous les bureaux. C'est lokola référence. Référence que baliaka mbongo, bayibaka mbongo. Mais ok, moi quand je faisais ça, tant na sans sans danger, biloko na monaka yango te. Voilà. Ba famille bakomi ko sauter bango moko, bakomi sala démarche, bango moko basali démarche na bango moko, babimisi mbongo bango moko, basali bango nde nanga bino, même bobimisi mbongo na bino moko mais tozala bino ensemble, ba aider bino moi ba exemple, tant que vous avez communiquer sans danger il est gratuit dans toutes les télévisions. Mon avantage, information sur Panzana. Partout. Mais dans Sakila yaki na pesi maman na biso Sylvie Elenge bien. Sylvie Elenge. DG à RTNC. Voilà. Maman Sylvie Elenge, merci. Même Alexis communiqué à Sakuta Corée qui même ba ba Jean-Marie Kassamba ba chez ba Top Congo et les gars ça c'est leur façon ba sans danger. Au moins l'information doit passer. Mais papa Sakou ndeko na ngai nayebi te soki information eleki soki wapi. C'est ça. Plus grave. Osala ba démarche sur l'ex information to bien ni. Non. Na bengi ba ba ekomaka ndenge nini famille so bakomi na chargé de presse na bango moko. OK. Bakomi na chargé logistique yango moko bango moko. C'est grave. Parce que hier na cinquantenaire chance de venir nguma sala mwa ba cérémonie wana asali programme na bic na papier kaka sur place. Sur place na bateau baza présent. Non, asali ka programme yango kaka sur place na cinquantenaire. Tango lokola Sakul. Il y a pas une organisation? Mais famille bango basalaki bango basalaki te papa. Famille bango moko. Donc vous comprendre ndenge mundomba alobaka l'argent c'est un bon maître mais c'est un mauvais serviteur. Ce que vous avez dit, c'est pas moi qui fais ça. Voilà. N'a pas idée que là tu viens de le dire. Je comprends. Mais hier pour Faloya n'a pas des artistes. La famille m'a remis quelque chose pour toi, on va faire des artistes. Voilà. Dans cette situation. Mais tango Mario na Jeskin quand j'ai improvisé ba kolanda ndeko na bango. Mais qui sont parce que mon gars naza mutu déjà mutu ya même papa de Salemba. Il a reconnu ça. Nous avons des images, on va voir, il y a des gens qui nous suivent. Bon, on a comment, bah, image, on a place des artistes. Hein. Non, wana lute, wana Va matanga, revenir. wana matanga non na Jeskin, ya nini ya, Ya ya papa cinquantenaire. Sakul. Même papa Jeskin, tant aussi ça va, papa Marabenga bi papa. Nzamba pambo. Moni o musana salaka. Zala na bonzambe. Mais soko za bonzambe te, Dieu merci. Okomona kaka à côté. Chaka Congo, tu parles trop na kibonzambe, mais vana ya wana na ya pour toi loba, il faut za na misu, il faut za na protection ebele et je dois revenir, je ne peux pas passer comme ça. Mais je voudrais autant la caméra na biso. Lelo oyo tango ba artiste ba yete na matanga. Tu condamnes des artistes musiciens congolais ou tu condamnes la famille biologique? Bon, je crois que musicien a information. Voilà. Ba bien en français point focal. OK. Point focal yango mingi ezalaka, même Reddy Amisi a regretté. Point focal ezalaka ngai. Ngai na kobenga moto, na kosala boye, na kosala boye, na nini boye, na kende ba télévision. Parce que ntango na télévision, babi ah, ne olobi ke, il y a quelque chose. Voilà. Il faut que l'information, l'information n'est pas passée. Famille ya Papa Sakul, bango moko basali organisation bango moko. Voilà. Ozomprendre bango basali bango bango moko bamusicien kote oyo ntokoyo nasambeli bango, ce n'est pas de leur faute. Ozomprendre bazalaki vraiment informé te, parce que même ekola papa Sakul bakundi yango mbangu mbangu, parce que na remise famille papa Sakul, bango babundaki badémarche na bango. En tout cas, c'est bon, mais bien bon na oui, c'est ça, c'est ça, c'est ça, papa Sakul. Alors vraiment, paix à son âme, tika via pemba na sengo, en tout cas. Merci beaucoup. En tout cas, Chaka Congo, lelo oyo bato baotala biso, bayebi ke Dieu merci Mbadinga annonçaki déjà. Mais avant toya tosolola mingi na équipe technique Gino Massampo, si nous serons même langage, avant toya tolobela mingi makambo ya place des artistes, parce que ba artistes ba continuer kokufa. Na émission lelo tolobela pe liwa ya Lambo Lambio, oyo lelo aza soki lelo to tomonaka ba danseuse, tomonaka ba télé, il faut que to remercier pe bato basalaka ke to bato wana bamonaka bien, tosepelaka na bango. Na émission lelo tolobela, mais nous demandons à Gino Massampo si nous avons le même langage. On suit cet élément, on se retrouve tout juste après. Nous avons de certaines questions à poser à Chaka Congo. On suit. Bana biso tomoni bourgmestre intérimaire ayekotala esika matanga ezali. Oui, bomona asala visite, tomekolakise nanu ke amona koma place aye kokuta mokonzi. Mbote mokonzi, tokuti awa nie bazosumba, mais pourtant yo nde pour le moment c'est vous numéro 1 ya commune ya Kalamu. Un message. Ndeko na ngai, naza na mpasi mingi na motema. Lobi nazalaki awa, totali ndenge place oyo ekomi, eza nete toza na Kinshasa te, eza nete Kinshasa, place oyo ezali abandonné. Abandonné vraiment. Naye lobi awa, place wana ezalaki immondice, tokomboli, tobengani bango bazalaki. Totali baplaque nyonso ya bakombe ya baartiste na biso, basi balongoli nyonso. Mais tokuti ndako oyo, monsieur bourgmestre, s'il vous plaît, sunga biso nano ndako, tokomi mikanda, tolembi. Qu'est-ce qui est prévu na en tant que numéro 1 ya Kalamu? Basi nayebisi bakolo eloko oyo eke basi badéclarer suka ya Covid, balongola yango, bazoyoka te. Lobi nayebisi bango ke etikali sikoyo toya kolongola yango na force. Voilà. Batolo oyo batie oyo, nazoyeba motu na makolo te, eza place ya kosala biloko bazosala. Mais c'est bourgmestre, pusana, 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 omona vraiment, bomona ke tozola bourgmestre ya Kalamu bazo faire visiter ye place des artistes, amona awa tokuti na ntongo nie na nie awa moto tokosukola. Pasi papa, tala nanu nyonso oyo eza place ya kotia activité songolo pakala te. Sikoyo awa place ya korespecter quand même sala bandeko na biso oyo basalaki. Neti bakombo otanga, bakombo aza wana. Nyonso oyo, nyonso elungwe oyo ezali koexiste oyo, oyo nyonso balongoli bazalaki alobi. Tala, donc soki oya 23 heures, nazalaki mokolo 23 heures, minuit awa, tekeno matanga na mibali, les autres awa nyonso balali. Lokise ya ba bango, nayebisi bango mpe nono place oyo bozwaki mpona mosala ya Covid, mais sikoyo ndenge bato bazoya na motu meme apesaki autorisation ya place oyo, efale amona, ayeba nini eloko kosala. Bon, place ya kopesa te. Un message na baartiste, parce que ta bamoni yo motema ekiti. Na baartiste nyonso, tokangama liboke oyo akomisa biso maso, tokende te na ministère ya nani? Ya culture. Ya culture, po eloko ezali koexiste, na ministre ya santé, bayebisa biso po eloko ezali koexiste place utile. Merci beaucoup à Montréal. Lui, c'est Gino Massampo. Je le dis toujours, je travaille avec des professionnels. Chaka Congo, tout le monde place des artistes. Bato baleli, hein? Na baleli bien. Place des artistes. Place des artistes. Kombo ya reconnu mondialement. Voilà. Tabu Ley. Chaka Congo. Ça choque, hein? Chaka Congo wana kokufa. Nos vieux azalaki vraiment prophète ya solo. Chaka Congo wana kokufa, kotia plaquette nanga pas des artistes te. Oh. Bakosumbela yango. Omoni yango? Voilà. Omoni yango? Des artistes. Et ba artistes nini? Tout kotia na oyo nani, tout tokokende esika wana kaka. Baza wana, tokokendaka wana kaka. Et voilà cette image. Tala image oyo. Na remerciaka mingi premier ministre honoraire Matata Ponio. Ayokelaka mawa ekotia monument franco wana mpo ekoma na valeur de place. Vraiment, lokola bakonzi baconsidéraka biso, nzoka botika biso gérer eloko wana na. Nde parce que eloko wana na mbongo mosusu, il faut vraiment ekosa ba recette quand même. Mais Dieu merci que nayebisa yo ke tozwi DG moko ya sika na DGM moko ya sika na musée national. Oh, oui. Enfin. Bango vraiment banda baye, on sent un changement. Voilà. Qu'est-ce qui se passe à la part des artistes? Ignorance. Il y a un texte. Ce qu'on dit, tous les monuments sont gérés par le musée national, qui est le musée qui des arts. Hôtel de ville à Botou, là, encore. Même si hôtel de ville a pris autorisation, à Baokoma, allez voir le genre de la place du musée national. Le commune à Kalamu, à comme on pas des artistes, comme eloko na ye. Voilà. Il y a des faire des kermesses. Voilà, c'est quoi. Il y aura ce que vous avez information. Voilà. Parce que ba mission ba ganga ba artistes ba ganga ba TV ba yebi rien. So même okenda place des artistes wana ba teka wana nga na benganaka bango. Voilà. Abi ah ye ye kulo pasa ye ba na benganaka bango. Qu'est-ce qui s'est passé? Tango papa Loboya, le bourgmestre, du micro, moi, un problème. Ben, les projets moko, il y a pas pas des artistes. Papa on l'appelle aluki sponsor. Les sponsors pe asepelaki na projet wana yango moni ba kangaki yango. Tango ba kangaki yango nayebi natuni bango, est-ce que musée national ayebi yango? Oh, on a écrit ngabi non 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 non. Soki musée national ayebaka ekozala boye te. Nde Dieu merci na remercier mingi DG ya musée national na DG ya musée national jour le sponsor oyo na sa place wana baza le même sponsor ya musée national. Okay. Yango déjà tuni bango bo reconnaître bosa avenant. Boyeba ke pas des artistes ezali eloko ya musée national. Alors, au moment où je vous parle, je crois Zongi na maboko. Loko, oui, awa nazolongwa awa, nakokende pa bourgmestre ya Kalamu, nabenga DG ya musée. Ngoni musée tosalaka. Le artiste bagangaka wana ba TV toseka yango makasi. S'il n'est pas administratif, bayebi biloko moko te, en tout cas, et vos apaisements, vraiment, moni kaka place yango ekomi nango ko basumbelaka yango, kosuba, basege, curieusement, ndako ya Covid oyo bana eya wana. Alors vraiment nazoloba yango vraiment ke moni ba émission ya réseaux sociaux elandaka mi ekota partout. En tout cas, si les autorités bazo continuer ko résister eloko wana ezala place wana, ngai na ko initier comprendre ba artistes, ba veuves, orphelins, to kobuka eloko wana. Olobi nini Chaka Kongo? Ezo comprendre, na kobenga ba artistes, ba veuves, ba orphelins, to kobuka ndako ya Covid na pas des artistes. Parce que ils esika Covid c'est cela nango. C'est ça. Mais pourquoi? Dieu merci, moi je kaka na butu, tu peux pleurer. Au moins ba image. Non, je passe, il y a des fois je passe là-bas. Hein? Passe Wenze. Vraiment mais hier de bourgmestre Aït, mais ba suka bilamba esika wana, place n'a aucune valeur. Maintenant c'est bientôt le jeu de la francophonie. Voilà. Il y aura des touristes bakoya kotala place wana tango des années. En tout cas, je akongozo ngo na kende bourgmestre Kalamu na kende musée national. Lelo oyo baki awa expliquer biso eloko moko ndenge baolinga bazwa yango ezonga na musée national. Et tu proposes quoi? À La beaucoup. place doit être protégée par des policiers. Il faut comme attrayant avant que quelqu'un entre, il faut foutre quelque chose pour entretenir. Donc, ici, c'est comme il générer la recette. Bon, Dieu merci au moins que le nouveau DG na équipe na DG à musée national, parce qu'on comprend la vision en tout cas, tout ce qui va partenir à quelque chose, je crois, j'ai aussi na kobenga yo. Merci pour cette opportunité. Chaka Congo. Omoni Dieu merci, Amouli Mabasa. Amouli Mabasa, merci parce que pour me finir nous sommes minés Amouli Mabasa, merci. Rami Amis. Tant atali image oyo. Vraiment que ba nayebisa yo bolimbisanga ke bolinga makambo ebele ezalaka awa. Wana apesa biso alemba. Voilà. Limbisanga moke, hein. Zela kaka nazwa kaka en direct, hein. Zela. Aza, zela azozwa ngo en direct, Zela azwa en direct kaka. Ouais, parce que eza ngo eloko. Oui, président de Salemba. Ouais, bonjour, bonjour. Bonjour, président. Nayoki message avait ya sœur. Mais le message nini lisusu ya Josa oza? Message ya Josa? Non, non, non. Kaka manda lobi aleki na ba télévision oyoki finga finga nga kuna kaka yango naza nango. Afinga osali? Na alobi ke nga nakende na matanga ya bana besoin na matanga lambe lambe. Bon, pesa de Salemba. Pesa de Salemba. Pesa de Salemba. Pardon. Dieu merci. Toza en direct awa na Afrique Info. Pesa un message na yo na makambo nyonso eleki na sakuna ndenge elekaki lobi. Bazolanda yo. Oui, bonjour Mélomane. Vraiment, toyaki tokende kozwa accord toti na 51 heures avec équipe restreint ya Emiko. Après toke kozwa bakulutu Jessica na Mario. Et lobi tozalaki na veillée samedi na salle Kofi. Totiaki ba instrument musicien oyo oyo toyebi ki aza artiste un peu renommé ou artiste moko te ayaki. Totiaki ba jeune groupe na Sarah Solo, merci na Sarah Solo, le grand soliste ya mwasi, vraiment akouvraki événement na équipe na ye. Et puis ba équipe mosusu ezalaki wana ya ba Dikando et puis Saint-Pierre-Roger. Na Saint-Pierre-Roger. En tout cas, à part ndenge na cité, je n'ai pas vu des artistes. Bongo lobi na bongo lobi. Oui. Et ça qui eloko esaki pasi lobi. Banda tozali na 51 heures. Si tokomi place ya artistique de kokunda, ata musicien moko azalaki te. Eza mawa mingi. Il faut tozala na bolingo na l'ère ba Franco ya ba papa Vicky Longomba, ba Tabulei, ba musiciens ya kala ndenge ozali na bolingo ma Pepe Kale na baninga na biso ba Wemba ba nini, mais vraiment ozoleka sikoyo tosala effort ke eloko wana e se répéter te, tozala ensemble ke ba grand star lokola Sakula akufi musicien moko aye te, moto aloba te ayebi te parce que ezalaki toza na ba groupe ya Imiko au moins mibale, toza na ba groupe ebele ebele, ba information elekaki et puis bamonaki artiste moko aye te. Alors ezalaka te boya soki boyoki mbongo, soki mbongo eza te bolobi bokoya te, c'est pas ça, c'est pas l'amour, eza bolingo te. Message na ngai ya suka, tolingana, so tolingani toza bomoko, ezwi yo ezwi ngai, vraiment tokende liboso, même mpona ba intérêt na biso. Toza na mbongo ya ebele na gouvernement congolais ya kanga ebele ya ba milliards baofuta te parce que mutu na mutu aokende soki alansaka moko bapesi ye mwa 10 francs mpo na ye amoni ke ça va, or ke oyo azoperdre eleki mingi. Donc nasengi tozala ensemble biso nyonso tokende liboso. Merci na suki wana. Président Dios, soki nabengi yo leki na yo Manda Chante aleki na ba télévision alobi ke biso neti ngai bana besoin na ngai na matanga lambe lambe te, yo na en tant que président Imiko lobi nini? Ah mais non, matanga ezala ya mutu te, matanga eza lokola église, bakopekisa yo te okota église, ata pe so olingi ozwa communion, moto akopekisa yo te ke ozwa communion te. Matanga eza ya mutu nyonso aza na besoin akota. Matanga eza même pas ya leki na nga Manda ke eza ya ye moko, matanga eza ya biso nyonso. Mais et puis lere lambio lambio ndoki ya ndombe azali na bomoi, bozalaki bino na ye très bien, naza kokutana bino na ba RTNC partout, boza très bien. Alors eloko moko epekisi eza te. Et puis biso neti na lambi yo tosala passe, akopekisa lambi yo mpo na yo te, même so aza na organisation. Donc l'organisation ekosalama nango normal, et même soki ye aza kokamba organisation akopekisa mutu te, ye asala organisation, biso nyonso tolandela na nsima totie plaire parce que lambi olambi aza ya biso nyonso. Merci. En tout cas, nandimi na nga te ke akopekisa yo mpo ye mpe aza motu oyo alingaka mwa kimia mwa paix. Nandimi te ke akopekisa yo, soki alingi apekisa yo baranki na bino mibale ekota bongo te, mpo nayebi aza atravaka mpe aza bien. Merci président. Wana nazwi yango na réserve. Merci. Nakobenga ye na tuna ye soki pourquoi bongo. Merci. Bon, moni Dieu merci. Ke moni Nzambe ba moto lobaka mo contredire nga eza te yoki. Ayebaki te toza émission ayebi ne yango te. Yoki on a lobaki liboso yango a répéter. Omoni leki nanga Manda. Manda a un problème. Problème ya Manda, c'est quoi? Na ye papa Lutumba Simaro atikili orchestre. Bana oke. Bana oke. Mosusu yamba na émission tundaki mbo ah Manda chante. Ndenge nini décevoir papa Lutumba na se mabele. Atikali bana oke. Papi Maibelanga nayebi soki Papi Maibelanga soki nayebi te. Tuna Manda question wana. Omoni Manda, c'est un grand chanteur. Ana ba capacité. Wana oyebi yango. Papa, mutu na mutu toza complété, mutu na Nzambe likaba pesa ye. Voilà. Manda tozalaki na ye. Manda, Karmapa, Jidol, nani lisusu Wazekwa, na ngai na mama Olive Lembe Kabila. Voilà. Mutu na mutu aloba makambo na ye. Tuna Manda Tsaka Kongo asengaki na mama Olive nini? Question posée. Mais bango bapesaki ba problème na bango. De merci. Jour na kozala te nde boyebaka ah tozalaka na mutu moko boye nayebi te. Te na ba matango mpo ozala te tomona combien ezalaka. Voilà. Maintenant sikoyo nayebi so mama Olive, mama Olive. Papa na biso Kabanguru basali 5 mois na morgue. Vraiment mama eswaki mingi. Omoni musana asalaka. Voilà. Lelo Manda azali musicien. Ya asasa sikoyo omoni ke lokola koki bana oke te oyo Lutumba atikila ye. Maintenant alingi kosaka na ngai. Te, atikaki nde parce que makelele elekaki mingi. Non, non, quand tu es leader ndima yo yebisi nga nga aza danger bato bafinga ngai. Ti sikoyo j'assume. Un responsable, il faut savoir assumer. Ndeko nayebisi yo même leader na plus aza danger osala eloko moko te. Ah, biso ndenge moto awa. Même hier elle n'a pas des attitudes. Ah, papa Tchaka Congo. Nzambe apambola yo. Zala pembeni pour comprendre. Yo, oza parmi témoins vivants. Voilà. Tout ça likambo moko ya mama Mbole, Voilà. mwasi ya Voilà, Lutumba. Papa Lutumba. Ozo comprendre, tu as vu ce que j'ai fait. Oza boya avant même koleka na télévision, mais tu étais là pour ça. Ozo comprendre? Lelo ba Manda bango ba yoka soder, ba benga yango l'odeur de l'argent. Bango na matanga ekomi ya kopona. Bango bayebaka déjà. Ah, matanga oyo mbongo ekobima. Oyo mbongo ekobima te. Loko bayebi lambi lambi yo. Ayebani. Ana bato na ye, oyo abwakaka, bayebi ko bakobenga bato na mbangu mbangu bakozwa mbongo. Voilà. Mais lambi lambi oyo bakundi ye te. Tango lambi lambi akufisi mwasi na ye. Lambi lambi abenga nani? Singa moto liboso nga na soutenir lambi lambi te. Même dernièrement, lambe parce que pareil quand on a eu so nini vosa suka tout tout ça na ye anniversaire na ye abenga tina ndako na ye na Elia. Mais na occupation azaki na na kendeki da rekete makasi. Voilà. Lambio lambio na yebisa yo il mérite beaucoup des honneurs. Voilà. Asali kombo. Lelo na ko apprendre loko moko boye. Mava tokóma na ngai na oyo. Zela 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 kobungisa ngai, zela kobungisa ngai. Aza en danger ezaka mbongo te nde bamonaka. Soki bato wana parce que hôtel de ville eza nango awa. Voilà. Ministère ya culture eza nango awa. Eza nango awa. Primature eza nango awa, président eza nango awa. Bango bakoloba ngo esaka kongo vol ayibaka mais bango bamona nga nyonso nasalaka meme bango basakoli mokolo na ministère abengi nga mbango butu butu même dernièrement nakoparfait eloko moko boye. Voilà. Ntango batiala yango nakufi. Toyaki na réunion, toyaki na réunion na kota GB. Blaise Bula, papa Denis Kambayi, tobengi papa Claude Mashala. Voilà. Tanga moni ya ngai elongi mbala moko, ah! Tsaka Congo toi. Wana nani? Papa Claude Mashala. Toi, ah, non, moi je ne veux pas que tu sois dans Ce comité. ce comité. Blaise Bula azo compter koyebisa bi papa Claude. Moni moto oyo boyebi ye te. Très nécessaire. Afani na nga boye, namonaka pa ministère ebengi ngai. Nous avons besoin de Claude Machal. Ka yo nde baboye, aboyaki, basengi mpe kaka Non, yo yoka te papa. Oh, papa, oyo ezali caméra. Oyo ngai nalobaka soki ngai nawangani, bakokanga ngai. Voilà. Ngai azali point focal ya ba artiste na gouvernement. Voilà. C'est un problème bakobenga ngai. Papa na démarra motuka ti Maisha Park, Ah. nazwi papa Bashala. Aïe, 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 wana bata niongo kaka. Olimbisa ngai bata niongo kaka bomoni ah, voilà, zela tozwa kaka hmm. Tocontinue en direct lelo émission ya somo oyo. Zela, eh, zela, eh. Mbote papa Yemi Basai. Oui, mbote monsieur le coordonnateur. Mais papa, euh, tozali eh, ololo bandi papa. Tozalaki na famille ya Lambio, eh? Oui. Nga nayebisaki bango mpo bango bazalaki na posa na bango ezalaki alelama na musée. Nga nalobi il faut bomona Chaka Congo. Yango nabengi yo eh, soko babengi yo ou bien mpo bokutana okamwa te. Nga moto nayebisi bango bamona yo. Mais papa Aimé, nalobi oui. Omoni image Manda asali? Ah, mais nazoluka natala yango, ezobima awa te. Bon, Manda alobi ke okomaki wana na sécurité. Eh, Manda alobi ke balingi komona ngai na matanga ya lambe lambe te. C'est Manda lobi aleki pa Nati Lokole vraiment. Oh. Nga nauti oyebisa famille na bango awa sikoyo, nga alobi neti makambo ya musée, faut botala Lambio Lambio et il faut botala Chaka Congo. Bon. Nauti oyebisa bango. Merci papa, ça va, merci. Bon, lelo émission na yo eza ba émission moko surprise, hein? Surprise. Omoni ke Dieu merci que eh, Afrique Info Mama, mama Bondo Luzeidi, mama Clotilde, plafond de Rennes, ezalaka fier. Voilà. Eza bien préparé te, hein? Bazobenga biso à l'improviste. Soki nasala mabe, nakobekisa ye biloko ya papa. Okoki contourner euh, motu moko akende na présidence, babike dossier ezonga mpa Chaka Kongo, bayebi de mais sisanga yebi ke Nzambe soki aponi yo. Même tala lelo ndenge Die Zola, ndenge atindi nga koli na ye ngai akuna Die Zola, naza na matanga, ye akufaki ntango mosusu, je mérite. Tala ko bato babengaka asali bato baniongo. Alors, mpo na Manda Chante, ezonga mpo na Manda Chante. Voilà, on revient te, tozalaki place ya Claude Machala. Eh, aba Claude Machala. Voilà. Tokende ntina na ministère, basoli na ministère vraiment. En tout cas, en retour, papa Claude Machala, tobombaka te, il m'a remis quelque chose. Voilà. Comprendre, mon au départ aboyaki ngai, na suka nango andimi ngai. Voilà. Même soki oyebaki te, c'est grâce à moi muna sauva scandale ya mama Tshala Mwana, parce que famille ya mwasi Tshala, ya mama Tshala Mwana, bani kobloquer corps na cinquantenaire. Information nga mutu napesa yango pa mama Angele Kaname oyo azala na mama ya Olive osala toke ntina na nini na cinquantenaire mpona todekane citation. Soki ezalaki nga te, jour jiko wana bangaka sonde. Mais moi, c'est ce que je fais, je fais beaucoup de choses. Alors vraiment, Kennedy Bandeki nanga Manda, soki moni soso, mwana soso avimba, mama na azali, ngai nayebi mpa makambo ezali, comprendre, makambo ezali nayebi. Moi, je soupçonne déjà Sokoda eza na makambo oyo. Attends, je dois revenir. Chaka Congo, lelo au devant caméra na biso, permettre biso. Toza bato, tozalaka malamu na bato nyonso te. Ozalaka na problème na Manda Chante? Non, Manda azali parmi bapeti nga ningaka mingi Manda. So likambo ezali, nabengaka Manda. Voilà. Même ntango dernièrement tosaka nde action moko na Dominique Mabwa avec Manda. Manda aleleki na ngai, mais ngai nalobi ce n'est pas Manda, eza mpa nayebi. Yo omona Manda te, omona nazomona eloko mosusu na nsima Manda. Na miso ya molili, soki aza na nsima Manda. Non, mais bango bayebaka bazosala. Mais Dieu merci, eye basala ici, il travaille avec na Sokoda. Voilà. Omoni bamanda bali baleki moko baprendre ebele lelo neti ya Sans Danger. Oyebi 30 juin, bientôt 30 juin, voilà, que j'avais initié un projet kodécorer Wenge. Oyebi yango. Oyo banda mpe kala, ntongo avant babeta, oloba yango déjà na esalama, badécorer bango. Face à Frank, oloba yango. Ayayaya, lelo vraiment. Ah, vraiment, bolimbisa biso vraiment. Alors wana Jérémy Lwemba. Namoni ye. Alors Wenge, badécorer Wenge endimama, le président de la République andima, bezaka bamoyen kaka, je crois d'ici mpe bakodécorer. Osoko mpa mosusu tosalaka. Même le papa Lutumba Simaro wana oyo apesaki orchestre wana, c'est moi Chaka Kongo nazwaka projet kosala. Lutumba rend, Congo rend hommage à Lutumba. Voilà. Lelo balabala Lutumba ezali c'est Chaka Congo. Balabala Tabu Ley c'est Chaka Congo. Oyo eza makambo ya leki na nga manda te. Ngai naye kofinga leki na nga te mpo bango bakoma très arrogant mpo bazwa mbongo na bango, mais oyo ezali babe yango bagage intellectuel. Lelo ezala die messi lelo nakofaire neti ngai ntango Lambe Lambe akufi. Voilà. Eloko nini liboso nakanisaki ngai Lambe meme non nabandi eloko moko te na bosi koyebisa yo. Voilà. Le 24 avril, jour anniversaire ya Papa Wemba, ya Papa Wemba, tokende bande koremettre baclé na musée. Tokende na ministre Akiti des Arts. Ntango ministre Akiti des Arts, mama Kati Mbote mpo azali, mama Kati Mbote mpo azali, abi ah papa Tiaka Congo, je dois te décorer quand tu es encore vivant. Moko ye moko ministre amoni oyo nasalaka, abi adécorer nga ntango naza no vivant. Même ntango asala so speech, abi ke je dois décorer papa Tiaka Congo. Ngai mpe ntango nakanisi mpe ah Lambi asali mingi na mboka oyo, il faut na faire décorer Lambi. Nabengi famille. Napesi général John Chibangu, général John Chibangu mbote mpo ozali, parce que aza beau frère na ye, abala leki ya Lambi oyo. Mama Charlène Benz, en tout cas courage. Nazela appel babenga ngai mpo moi je ne peux rien faire, aucun document sans accord ya famille. Ezompane yango nakoyebisa leki na nga Manda. Manda, je crois bini boyaka na matanga kaka oyo boyebi ke il y aura quelque chose. Monaki image ya papa fracasser, le papa wana azomema sonde na maboko boye, mais bazalaka wapi lelo? Nakoapprendre ota mosusu lelo bayebaka te bamusicien kaka oyo bazwa médaille d'or lelo bakofanda yango lelo. Mutu bazali 20, non, 22 musiciens na République démocratique oyo bazwaka médaille d'or ezali 1 Bombenga Oyo Wando Jano, Bongat Tsekabu Saksakul, Evoloka Tswamo Antoine, Kaseya Seyo Ilunga Suzi, Kiambukuta Londa Joski, Kiamangana Mateta Georges Verkis, Kofi Olomide Antoine, Lita Bembo, Lutumba Ndomanueno Simaro, Maika Monan, Makamba Mamuzinga Jean-Pierre, Manzeku Lengo Dizi, Manuaku Waku Félix Pierre, Mbenzu Ngamomi Jean Bosco Bozi Boziana, Mboyo Mbidabel, Modikai Tsala Mwana Elisabeth, Nedule Monchouette Antoine Papa Noël, Niboma Mwana Dido Laurent, Niboma, Nyoka Longo Josar, Rey Lema, Shungu Wembado Gilles Vangu, Diakanu Jean-Paul Givano. Est-ce que lelo manda ayebi yango? Ayebi yango te. Je dois revenir. Olobeli mingi awa, omoni soki tovandi awa lelo, artiste en danger, po to éclaircir bato. Parce que eya na bato mosusu baseplai na message alobi oyo elekaki na Digital Congo epa na émission ya Nati Lokole, baoyo mosusu mpe basepelaki te. Mais outi koloba awa, c'est très capital. Nous, nous avons vu Manda disait que yo na matanga ba na besoin na yo te. Mais pourquoi ozotia kombo ya Sokoda na nsima? Entre temps Manda nde moto alobi so total lelo na comité Manda aza na Sokoda te. Pourquoi? Ah! Bino, bino, hein? Omoni ya tala. Oh, ogagi nini? Tala. Ok, Manda otala. Nasi olongo boye. Papa Nyoka Longo azolanda ngai. Ok. Natindi mpo papa ayibaka pareil, nazwi message. Papa Nyoka Longo, papa Verkis est malade. Ok. C'est le moment boya bokutana boza réconciliation. Est-ce papa Nyoka Longo aya aya te? Ok. Omoni ngai qu'on se le dise. Kiamwanga Mateta azalaki vie na ngai. Voilà. Kiamwanga Mateta akufi likolo ya Sokoda. Parce que Kiamwanga na qui se bâti pour le niveau Sokoda eloko Oh, ba le baron déjà trop, tu parles. Yo kana na Tu as déjà dit ça. Yo kana bisa zena bisa yo. Parce que ngoyi ba vérité. Na ba ozali. Omoni soki mwana soza azovimba na boye. C'est Lambe Lambe azali parmi bato asoutenaka Sokoda. Lambe Lambe ntango azalaki en vie azalaki pour nani? Oui. Lambe Lambe aza moto ya Papa Nyoka Longo. Manda Chante aza moto ya nani? Papa Nyoka Longo. Là nous avons compris. Alors maintenant sikoyo Lambe Lambe passer à la télévision pour défendre Papa Nyoka Longo. Lo bakolinga jamais nga Tsaka Kongo nakota makambo ya lambe lambe. Yo na Sokodo ozala pour nani? Sokoda nga naza agent yoka nga nanu zela yebisa yo hmm. nga naza naza agent Sokoda. Okay. Nazali agent Sokoda. Ozalaka oza. Non na ti lelo nga ba balongola nga te. Hmm. Mokendaka te. Baboya nga to epesa balingaka nga te. Hmm. Nayebi te nga témoin gênant. Ngai je suis légaliste. Zompa nanga bien soki ezali papa nioka longo pca merci soki ezali belzebula pca merci oyo moto akoya na souci ya baartiste mm. Mais pour revenir à votre question, question manda nayebi déjà mm. Biso toza bato moko moni naloba eloko moko po bino botiaka ka makambo te mm. Moi, je travaille avec mwangana na mambo ya sécurité ya mboka oyo. Oloba déjà. Non, bino boyebaka te, biso toyebi biloko bayebi investigation mm. Nayebi biso ntango omoni mwana soki azosala boye mm. Kolo na tata na Là, tu as peur de le dire, tu parles trop. Non. Tu as peur. Non, il faut affirmer soki omoni yango on a lobi ça la télé. Non papa, on a lobi ke nga natinda message mm. na papa Nyoka Longo base réconcilier nani na yaki ye na goût na papa nani na papa Kiamwangana. Je ne marche pas de moi. Je, On doit comprendre une chose, mais Chaka Congo. Lelo Oyo, nous avons Blaise Boula, nous avons Nyoka Longo. Oyo Lelo, baza ba responsable ya Sokoda. Lelo, point de vue na yo, ou apport na yo, pour l'avancement ya Sokoda. Blaise Boula. Là, nous avons compris. Mana Santa Kubisa nani? Nyoka Longo. Vous comprenez sur place makambo exact. Quand Chaka Congo aloba, il y a des gens au baza na Simamanda. Là, vous avez compris. Moi, je cite personne. Il est là pour Blaise Boula et Manda chante aza pour Nyoka Longo. Voilà Judo Masampo, Chaka Congo. J'espère que vous êtes ngonga. Toko vanda te pour na tokenda trop ba parabole. Dieu merci mbadinga nga ozo ko eza ndeo. Diezola, Diezola. Olingi nini papa? Papa. Diezola. Image à okende matanga te. C'est Manda artiste et musicien visionnaire. Ali bana besoin na nga te. Bana besoin na nga te. Tu as le temps. Réponds à Manda. Bon, Manda. Tu seras là ou tu seras pas là? Oh papa. Yo na ne basa, yebi basa za nani? Alobi nini? Moi, j'ai la signature. Manda na signature te. Manda azali simple musicien. Azo comprendre simple. Oyo aza na po tozonga makambo ya moke nsima, mambo ya mama Tshala mwana mbila be tokamata mambo ya matanga ya papa Lutumba. Bokabata na nani? Na Tshala mwana mama mbila bel. Funa alobaki non, bana qualité moko te. Le Manda chante ana qualité moko te. Ya opekisa yo? Yoka nanu, yoka nga nanu. Ana qualité moko te na RDC. Oyo oyebi ke Manda chante aza na structure moko elobelaka ba artiste, mais au moins moi, j'ai des documents où l'État a dit qu'il y a une association qui s'appelle À sans danger. Voilà. Le Manda chante, je crois que ceux qui ont profité na connaissance ya ya lambe lambe yo. Po abi ke lambe lambe ebanaki na bagingo ya banani ba so ba Manda nani lambe était aimé hein? Voilà. Lambe lambe était aimé. Je crois bango si ba problème ya nini hein Manda boyebi bien que bolinga nga te po nini. Moi j'aime la vérité. Sur le bureau ko bima, o bokendaki gauche, bokendaki droite, c'est ça ba biloko ba evitaka ngai. Zofa eloko so evitaka ngai te kaka ngona kaka ke so saka ngo ebele eloko eloko ya kobeta biso. Po nga nga na bakonzi nga na betaka bango. Alors maintenant pour la Manda chante pour nazongela yo Manda désormais il faut pesa nga respect. Il faut beaucoup de respect. Tsaka Congo azali obligé ya moquerie. Je suis un grand responsable na makambo etali culture na mboka. C'est un problème point focal babenga Manda yo te. Lokola yo olaki ke lambe awa mutu na yo, je crois que moi je vivais avec lambe très très bien. Au moins même dans kufi mutu abenga na c'est sympa yo. Ezali yo te. C'est sympa ebi ke ngana mutu lambe lambe. Ya sûr. Donc yango bisi famille ya lambe lambe yo, en tout cas bona na émission yo lambe lambe yo azali mutu oyo ba honorer ye. Mais Manda chante azana ba bien onini azana ata la qualité moko te asenga décoration ya lambe lambe. C'est ça la différence. Lungana Manda ne baka toza la, nani Manda c'est un bon chanteur mais côté administration s'il veut on peut faire une émission avec lui ici en français. Oh. Ah oui, ou bien on va écrire un petit texte vraiment où on va écrire même un dicté. Vous voulez dire quoi? Hein? Vous voulez dire quoi, man? Non, non. Non. Qu'ils comprennent que moi, Tsaka Congo, je suis déjà élevé. Par rapport à lui, ce que je fais, Manda Chante ne peut pas. Là, je te permets pas. Ma... Non, Manda Chante ne peut pas faire ce que je fais. Écoute, j'ai déjà dit, ce que je fais, Manda ne peut jamais faire ça. C'est un problème aujourd'hui. On arrête un artiste aujourd'hui. Si tu fais un autre jour aller faire une émission avec Papa Voloko, voilà. Il connaît les capacités de Chaka Congo. Artiste en danger a beaucoup aidé beaucoup des artistes, beaucoup de veuves, beaucoup des orphelins. Toi-même, tu es témoin avec le cas de Maman Bolé, voilà. La femme de notre regretté Tumba Semaro. Alors, moi, j'invite Manda dans votre émission. On va faire l'émission en français. Ok, c'est ça que tu demandes. Ah, oui, c'est ça, c'est ça, c'est ça, c'est ça. Comment je peux expliquer à mon petit frère Manda que j'aime beaucoup. Je vous invite, comme tu es devenu le porte-parole de votre monsieur. Moi, je comprends vos jeux, vos caches là, je comprends ça très bien. Vous évitez qu'il y a une confrontation entre vous et nous. Je comprends tout ça de ce petit jeu, mais j'invite Manda Chante de venir faire une émission avec moi en français. Tu vas demander d'écrire une lettre ici en français. Pourquoi tu dis? Ah non, c'est ça que... Non. Manda Chante est éducateur à masse. On n'a pas besoin... Il y a Babiloko ou Ekomisiko. Nous avons vu Félix Wazekwa, une émission à Franck, face à Franck Alobi, président du groupe, le lui face à la licenciée, le lui pas diriger. Toi, tu passes à la télé aujourd'hui pour demander à Manda. Mais Wazekwa a raison. Pourquoi Wazekwa a raison? Parce qu'il y a un problème administratif. Okay. Dans tous les couples de Kinshasa, le paysan, c'est lui-même le caissier, lui-même le financier, lui-même les relations publiques. Non. Il faut... Comme toi? Non. Au moins, moi, je suis organisé. Ne vous en faites pas. Comment ça? Ce que je fais, je suis un chevronné. Un grand chevronné, ce que je fais. Parce que je suis passé à l'école de Franco, de Taboulé, de Kamwangana. Je sais ce que je fais. Ne vous en faites pas. Prochainement, appelez-moi Manda Chante. Toi là-bas, Manda ici. Entre nous deux, on va faire des missions en français. Okay. C'est une langue nationale parmi notre langue. C'est la langue officielle de notre pays. Voilà. Ce n'est pas une injure. Merci beaucoup, lui c'est Chaka Congo. Non, Chaka de Chaka Congo. Chaka Congo. Hey, Chaka Congo. Oui, mais comme la banque za sote yala ka yala. Massoum de Brende. Chaka non. Ba kombo la bilo vraiment. La PCM papa Massoum de Brende mbo Zali pas Zali. Kota po ki pango pena sou mingi te kota ba artiste comédien. Non non, je suis là Nazali. Biso soko bengi biso moni ke na biso ke normalement il fallait ça la lettre. Moni même Emi Alobi. Il fallait senga musée, oui, il fallait pas ngai. Il fallait senga décoration, il fallait pas ngai. Nous nayebi on a ça je connais ce que j'ai fait. Au moins ça, Dieu m'a donné la grâce. Apôtre Vayakachisme, merci pour les prières. Maman Michel Chabani. Parce qu'il a dit hier, Maman Michel Chabani bangonde basala prière. Ah, en tout cas, il va tchanga mabone ni Maman Michel Chabani. Merci na PCP moi si na biso Maman Jolie. Moi si ya donc on a Daniel, Maman Jolie, courage en tout cas, merci. En tout cas, au moins ce que j'ai fait, na pesi bana papa Sakoul, courage, papa Kei. Voilà. Nanga bossa na yo, nous avons notre cas, papa na biso local Mbongo, ko se ya za na morgue en tout cas na yebi que bientôt. Azaki nani? Grand guitariste. OK. Na Friza, Saïba Madiboma, Banyo Sebele, c'est un grand guitariste mais nayebi ke gouvernement nayebi ke akotika biso na moni papa directeur ya biso ya cabinet papa Ibongo en tout cas bosunga biso pona kori ya papa na biso Lokasa Mbongo et que bakunda ngo avec beaucoup de honneur en tout cas message aux familles Chaka Congo azali ndeko na bino aza déjà na côté ya bino ya famille a aidaka bino comment ba aider likambo yebaki te nous tous beso bino tout à penango hein. Papa Papa Taboulé, Franco, nous avons appris ça en tout cas que Osama qui lobi na matanga papa Sakoul, la famille nous tous ça ngo souté. So likambo ya tout travailler ensemble, tout ensemble. Oui, on va ça. Chaka Congo na komi na suka minute oyo Blaise Boulaza. Blaise Boulaza Maroc. Aza Maroc. Oui. Lelo bozala matanga na mboka. Parmi ba responsables ya Sokoda Azawana. Message nini okopesa na Blaise Boula oyo aza libanda minute pour famille déjà ça le programme c'est là ba dire Amanda Chante ya Kumu Manda Chante aza président wenge référence. Yo mona so akoma so bandela osomona aza komanga susu. Ebongo asala nini? Ah. Manda mayele ti. Ekoma nini? Son groupe kaka. Merci. Message nini okopesa Blaise Bula oyo lelo aza président ya Sokoda et soko longwe Blaise Bula, tu as le temps ya opesa lisusu oyo aza Nyoka Longo ba message nini mpona matanga ya Lambo Lambo, apa ba biloko na bino oyo non, besoin akundama na honneur et ba dédicace na yo? Ngai naza moto ya kimia. J'aime la paix. Edi Nyoka Longo abengaka bokilo. Voilà. Po ayebi ke paix à son âme, Bea Ndebo azali parmi moninga na ye Dame Ndebo oyo bazalaki na Zaiko, abengaka bokilo ke eloko olobi ati na SR. Tolongola nanu babiloko ba tourisme. Tala nanu eloko ndenge na ngai asali bina file na na Ibrator. Alors de l'avant, je crois le moment est venu à partir na yo lelo na kobenga Nyoka Longo. Voilà, merci beaucoup. À partir na yo conseil opesi, c'est Dieu qui t'a utilisé. Voilà. Na kobenga ye, nalingi susu bagegere wana te to bautilisaka ngai to eloko, non, non, non. Soki yali légal, on part la voie ya légalité. Merci. Je crois que merci mpona président Blaise Bula ke tozolandaka mikanda. Voilà. Tokende na procédure normale, tokokende libanda te, tokozonga, tokokima nzela te, tosala effort nyonso tu kaka tozowelaka baartiste bazala bien. C'est ça. Merci. Ba dédicace na yo na dédicace na ngai, mama Jeannette Sat, bon anniversaire. Natindo kwanga na likayabu yo liaka na pilipili ya koboyeka. Voilà, yango nakotindela mama Jeannette Sat. Merci. Nabosanaka yo te, Koko Zola Fuma Mputu, mama Esprit Musitu, vraiment que Crispin Kugata, Crispin Kugata, nayebi ke ozo koya ntango mabele tokosala. Napesi tous les fanatiques na ngai, mama Anne Baba na Australie, mama Anne Baba mabondeli, parce que j'ai fait Satan amonaka mabe kaka, jamais Satan kobetela eloko ya Nzambe maboko. Napesi mwana nga Sandra Mpongo Love, mosusu toya bosana émission, hein? Voilà. Sandra Mpongo Love, voilà, mwana moko apanga respect makasi. Napesi papa Eboma, papa Eboma, Sylvain Eboma, papa Sylvain Eboma, Nzambe abatela yo, Nzambe apesi yo makasi, papa Sylvain Eboma, ozali grand artiste, ozali grand mécène, osali mingi mpona culture ya Congo, en tout cas, merci. Numéro de téléphone de l'OPT. 00243 81 657 0958. Désolé, vous avez un autre. 00243 9 92 30 43 40. Il y a un WhatsApp 00243 9 92 30 43 40. Je crois papa Nguma Lokito oza nango Nguma Lokito nayebi kona souci mama Imiko Pirason Pungu Didier Dikembes. Ah, Joe Mubiala, Joe Mubiala, Joe Mubiala, le grand combattant, en tout cas, merci na tosalaki, merci en tout cas, na pesi toute la presse, pas bozali en tout cas, bolembanga te, bosoutenir ngai. Amen. Merci beaucoup, nous sommes arrivés précisément à la fin. Si vous avez aimé, bosenga, merci na réalisateur Nabiso, grâce na image comme nous, merci à Gino Massampo et la régie finale wana, nous avons Merveille Mampouya les soldats. Merci à Franck Stemay et à mon ami, mon vieux Ibrahim Abé Congo Moki toujours, Msala ne toi en besoin, biso toi ba chroniqueur, ba journaliste ya information, to ninga koloba o eza derrière la caméra, qu'on mettre en haut devant caméra pour vous la servir. Merci à mon vieux Eddy Akimbe en direct à Paris wana. Merci d'être avec Dieu, merci Mbadinga, merci à Weya Lipal comme je viens de le dire, Weya Lipal les 3 fois mobile depuis Turquie, à notre sponsor officiel, lui c'est Fabrice Kitanvo, parking à Badjogo comme je viens de le dire. On se retrouve au prochain numéro. Mbote na Didier Zola ko? Didier Zola. Didier Zola, Didier Zola, Didier Zola. En tout cas, je te salue pour Chaka Congo. En nous là, en tout cas, on a besoin, bah sponsor ba kota rebelle. Merci à vous. On se retrouve au prochain numéro. S'il y a quelque chose à dire, nous serons là pour vous dire together. C et C Service Fret. Pour envoyer vos colis à Kinshasa, Matadi à un prix défiant toute concurrence, une seule agence maritime, C et C Service Fret. En France, 23 rue Anatole France, 94 400 Vitry-sur-Seine. Référence SK Exotique. À Kinshasa, immeuble Beaumaillé Musique, 2 rue des Avocats, Limété, 1ère rue, Funa, référence en face de l'église du pasteur Wallo. Les départs se font deux fois par mois par container. Paris, Kinshasa, Paris, Matadi. L'enlèvement se fait à votre domicile en France. C et C Service Fret. Au Tirtembe, au Moniango. Eh, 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 eye nini lisusu e Toronto City VIP de Maluku eye lisusu e bana Kin, bana Brazza mpe partout na mokili mobimba. Toronto City VIP de Maluku na 5 minutes ya Grand Fleuve Congo. Ndeko papa, ndeko mama, mwana poto, olingi otonga ndako na yo na bisika ya kimia, olingi opema malamu, Toronto City VIP de Maluku eye wana mpo na bino e. Ezali koteka mabele ya 20 mètres sur 20 na talo moke ya pamba e. Wana poto, eh, ba diaspora nyonso olingi osinvestir na mboka na yo, Toronto City VIP de Maluku epesa to ezoteka ba espace kitoko. Toza 5 minutes ya mai batuni tala oloba nsa motema tokokoma place oza ndenge nini ye yeah! Tolonga kolongwa place naza tiomona prince topasola nzela tala ngai moninga mbongo ya mokie me navandi kaka wana 20 sur 20. Olingi olia mbisi, bafruit na talo moke, kima mbangu welela zwa mabele na yo na Toronto City VIP de Maluku. Tozali pembeni ya zone économique ya Maluku mpe pembeni ya Cité Vodacom. Mpo na ozwa esika na yo na Toronto City VIP de Maluku eza simple. Benga Papa Willy Mafuta na numero oyo plus 1 90 57 30 15 40. Toronto City VIP de Maluku, esika esengeli mpo na moto nyonso apema na kimia ye. Bana ya poto, venez voir Toronto City VIP de Maluku et vous allez être voisin de tout ça. Vous allez vivre tout ça. C'est formidable, c'est tout simplement formidable. Wow. Munwe qui a dit que bandule kozonga te chez Djonga, chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia komela pe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga Ske. Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy-le-Sec na sima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris pe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala twende. X Bass.